de Jésus. Amen. Thème na ngai ya pokwa lelo ezali manipulateur. Manipulateur na lingi mutu nyonso a focaliser thème ya pokwa lelo. Ba manipulateur bazali batu oyo. Lelo oke na malembe nyonso po mutu nyonso a comprendre manipulateur nini aza na vie na ye. Ba manipulateur bazali batu oyo akoya na kati na vie na yo akoti lokola chombokila sima vimbi lokola liyanzi tango kobimisa ye na musapi na yo atiki tu na vie na yo nde tomonaka liyanzi soko ekoti tango ebimaka munene sima etikaka tu wana mpona kokanga yango ezalaka pasi. Bamanipulateur bazali batu oyo bakotaka na vie ya mutu lokola meme na boboto nyonso tu tango okota na vie na yo akomprendre lolenge ezali na kati akomi lokola lion aye kodevore vie. So otangi na kati na Biblia tomonaki petit prophète azwaki option nzambe ayebisaki ye keye na vili boye sala ndenge ngai atindi yo. Petit prophète akendaki mpe lokola nzambe atindaki ye asali ba miracle abikisi me nzambe apesaki ye condition na bandako nyonso okende kolia te komela te. Petit prophète akei na option na grâce nyonso nzambe apesaki ye option asali ndenge nzambe ayebisaki ye. Me akutani na grand prophète abanda kosala mpe makambo na kala lokola petit prophète. Mais grand prophète gaz esila, grand prophète option esila, grand prophète ngouye esila. Abi non, petit prophète oyo akoleka nga na niveau te ndenge nayebi ke nzambe ayebisaki ye lia na bandaka batu te amanipule petit prophète ayebisi pour petit prophète nga naza na expérience na banda liboso na yo mais nzambe akosala eloko te mpo nzambe bayebisi ngai. Petit prophète andime di grand prophète et pourtant grand prophète option esila, gaz esila, makasi esila alie na ndako ya grand prophète. Mais ntango azokende nzambe ayebisi yo ayebisi ye nalobaki na yo olia te yo olie ndenge nini balio mpe baliaki petit prophète. Yo nakoloba na mutu moko na pokwa lelo nazoloba na mutu moko na pokwa lelo peut-être oza na gaz ya koavancer na vie, peut-être oza na gaz ya kosalela nzambe, peut-être nzambe ayebisaki yo, peut-être oza na bapromesse oyo nzambe apesaki yo mais yo olandela bagrand prophète et pourtant tala bango dese les gars gaz esila batikalaka na bato ya kombo bien-aimé dans le Seigneur. Fo yokaka mingi nzambe ayebisi yo kota libala wana libala eza ya yo mais manipulateur aye koyebisa yo ke libala wana nazomona eza malamu te boya no mobali na yo nakopesa mobali mosusu aza na baposibilité. Tala bamanipulateur ndenge bazoya kokosa bapetit prophète. Peut-être yo bakosa yo quelque part ozali na activité na yo malamu mutu moko akoti na vie na yo lokola chombokila tango akoti na kati ya nzoto na yo avimbi akomi lokola liyanzi tango obimisi ye okomprendre ye na leta atiki tour na vie na yo. Mingi batika batour na vie na bango mpo bamanipulateur bazokontinue kokosa bango. Mingi bazoyeba te bamanipulateur bakokosa bango. Bamanipulateur bazali batu oyo akoyaka na vie na yo mpo amanipule yo. Soki amanipule yo esimbi te amanipule mobali na yo. Soki amanipule mobali na yo esimbi te ayeba mwana manipule mpo akotaka conflit na kati na libota, mpo akotaka conflit na kati na ndako. Soki akoti conflit ntango bino bokomprendre ye te après atiki trou wana mpona kokanga yango esalaka bane. Napesi ye exemple ya liyanzi ndenge balongolaka ye nsima atikaka trou. Bongo so na vie na biso so balongoli eloko moko
tout nini bakotika na bomoi na yo. Bien aimé, yango otanga na Bible to comprendre ndenge nini manipulateur akosaka bato. Totanga na Matthieu chapitre 4 verset 3 jusqu'à 10. Un jour, Jésus-Christ akene na ngomba. Asale 40 jours, 40 nuits, Esprit du Seigneur et même qui na ngomba. Il y aura grand maître manipulateur, c'est le diable. Aye pas Jésus. Aye pas que Jésus a na nzala. Pour 40 jours, nous sommes aujourd'hui 40 nuits, oye pas que nous sommes na nzala. Tant que ça va gérer 5 jours, 10 jours, 21 jours, tant que formula nzala za makas. Diable aye bisi Jésus. Comme ça libanga oyo lipa olia. Aye na faiblicité à Jésus. Accompagner Jésus qui a la faible, faut ne tenter, faut ne manipuler. Pas quoi il s'abunzame nae, à quoi il sa lokumu nae. Mais on tenter Jésus. Et là Jésus a dit diable. A dit que mutu a vivre à terre na biloko olia. Bien aimé dans le Seigneur. Mingi ba kosa bango. Mona zala mwasi na ya malamu na ndako. Mais manipulateur à comprendre que na masolo bete la kaya mwasi na ya préparer biloko bien te. Manipulateur aye pour détruire, à manipuler, à bénir na ndako na ye, à lambelo biloko o mwasi na lambaka te. Pour aboto la kaya loko mwa mutuya, a panzara libala o zalango, a bebisaka a foyer na bino pour na biloko olia. Keba na biloko olia bien aimé dans le Seigneur. Faut comprendre ndenge ni ba manipulateur ba yako kota na vie bato. Au moins ni teza malamu azo kipeo. Mais on ne pas na ndako na yaki para ba na malamu te. On ne pas na yaki para mobali na malamu te. Mais azo kipeo mobali bato ndenge ni. Faut ngona matoi bien. Na ningi mutu mo comprendre na poko lelo. Nazo kene malé po mutu mo comprendre na poko lelo. Ayeba ke ba manipulateur ti na mabala bazali bakoko manipuler na sasi ndengwana. Mais Jésus yebisiye mutu vivre la tête de biloko kolia, mutu vivre pe la parole de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, on vivre la tête de biloko kolia, ate biloko kolia na ndako ezate. Mais manipulateur on manipuler te. Faut dans l'esprit à sagesse, esprit de discernement, on comprendre que manipulateur est l'ordre na lingi. Bien aimé dans le Seigneur. Deuxième tentation, diable. À mon Jésus, il est écrit pour Jésus pour le loba et comme maman n'a pas comme ça boité lipa. Dieu m'a entendu sur Jésus. A dit sur Rosalie moi en Nzambe, a mis na likolo, a mis boaka. Nzamba continue ba ange. Ba ya yamba yo pour makone quoi na mabelete. Tala manipulateur. Amérique première tentation simité, ailleurs deuxième tentation. Tel Jésus répond à ABC. Okoko mekanzambe na yote. Okoko mekanzambe na yote. Jésus ABC diable okoko mekanzambe na yote. Bien aimé dans le Seigneur, il va plaire manipulateur. Aye boso na ndenge ya lipa, aye boso na ndenge ya nzala, aye boso na ndenge ya souffrance, aye bi na point ozali na point ya souffrance, soki aye ko manipuler yo, o céder. Bien aimé le Seigneur, faut l'esprit de discernement. Mutu nyo soutien, akoya po ya ko bala yo, mutu nyo soutien, akoya po ya ko misa yo mwasi na yo mobali na yo, akoya aye bi ke faut ko manipuler, aye bi ozali loko mwa mutuya. Faut manipuler pour au comme faible. Aux hommes neti yazana ngoko leka. Nzokande bit nezali ayako panza. Bit nezali na point ya faiblesse ozala ngo à profiter à manipuler yo. So yo comprendre manipulateur te au CD à sakani na yo. Alors tout na vie au comprendre au regretter trop na comprendre yo te. Trop écoute pour un manipulateur. Ba manipulateur ba ya na ndenge belé. Nazolo ba na ndenge ya Nzambe. Trois choses. Oh manipulateur amena Jésus ndenge zalaki. Jésus yebisiye oko meka Nzambe na yote. Bien aimé, soko moni manipulateur azoko na bomo na yo. Première tentation, on comprend bien
yebisa yeke omeka ngam na sambelaka te. Bien dans le Seigneur, bisous quand on s'embellaka, tu as le pouvoir, on manipulateur, on nga te ngam na sambelaka, ngam na ndimela Yesu Masia, ngam na ndimela Christ le ko Seigneur mobikisi, yo zo omeka ngai likola biloko ya kolia, ozo omeka ngai. Bien dans le Seigneur, t'as le grand maître manipulateur le diable. Troisième fois, avant Jésus bouger te, abino nebi ke point suka ngo na kokanga Jésus po ba lingi biloka mokili bien le mekeba na biloka mokili so lingi ngo mingi manipulateur ko manipuler yo akotika tout d'abord moina yo akotika tout likola ndako na yo akotika tout likola ba na yo po ko manipuler fanda facilement bata mokili balingi biloka mokili mingi bata mokili balingi honneur bata mokili balingi gloire yango ndizo boma biso ba na Nzambe. Ezo boma biso bata mokipo gloire ezali pona Nzambe ye moko, gloire ezali pona Yesu Masia, honneur ezali pona Yesu Masia. Biso to lingi to koma Yesu to honneur. Diable aye pas Jésus. Aye bisie en matière de colère montagne, oh